Mama Bouro kube kube. Ah. Mama Bouro kube kube. Moi respect. Moi respect, ah, respect à maman, hein. Maman mérite. Une maman par exemple doit mériter honneur. Mais non respecter que maman mais non pas monsieur respecter que à sa vie, à maman mobile pour à la maman Tozonga donc la chako to maman. Et la chako to maman pour koto koto maman la respecter pour ta maman. Ah mérite honneur parce que maman m'a sonné 9 mois le bon. Koto maman a mérite honneur qui maman. Mais koto qui vit pour ta maman mobile, alinga pe babasi. Alinga pe babasi. Alinga pe babasi. Pour la base mayele mpo ya impolitesse na eza ya kobotama. Eza kobotama mpo alongola quartier atelemo na sabo azwi na babeti ye 24 mpo ya quartier etala 24 ake ye ake azonga epa ke poto siko mais frère make émission oyo elongwaka te youtube etikalaka kanga émission oyo etikala moto amema vie wana kube kube poto okima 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 walayi nayebisa yo akima. Donc olingi oloba lelo Koffi Olomide ati atiki Kisi Nzora atiki ye parce que aza na confiance na ye nanu te. Ba musiciens bamonaka ba bato ba grand esprit komeka te. Bayebi conscience na ye batala te moto oyo wata deux fois andimi wata te. Wata wata deux fois te amemi France Belgique. Et mosala na ye nde ememaki ye. Oui eza mosala ko. Amemi France Belgique Espagne Turquie. Ah andimi ye te. Batalaka soki amemi okima. Mete po wani. Dans polémique, awuti ba wata critique wata. Ayi quartier latin. Parce que quand quoi ko walinga sali ko mo boye et bouger mokili. Anga la liste te po wani bata maturité na ye, maturité na ye. Aya la tima ni bongo. Buli ayi pena bo adi mikili ko. Bale pena bo ayi pena bona di mikili, mais mikili on bebe nzali. Eh, ndako na so abima ngo susu. Esi esi ba ake pa nano yo, pa misia o. O ayi mi bitabe o. Nani nani? Mais ça mi bitabe o, nzembo biso ti posa mi nzembo mi sika bitabe boye. Biso ti sika. Ah, prison sika bo abimi boye. Marché, ayi nzembo na se marché de la liberté, biso mi sika bo. Alonga pa, alonga pa kofa ke kuna, pa kone ko ke sisa. Oyebi ali bo makambo parce que Koffi Olomide ntango azwi amemi Merveille Rambo et ba voyage pe esili te. Surtout que vient jour à Koffi Olomide aloba yango clairement, bien Merveille Rambo aloba yango clairement, ba voyage esilaki te. Même Kisi Nzora fallait azala quand même patiente. Voyage esili te, voyage esili, esili na kati te mais esili bana oyo. Mpo na biso batie na pese, batie Merveille Rambo, batie Kisi Nzora, Koffi Olomide amema nani? Masolo na ye akembi na ye ti. Bango te bakenda Merveille atira ye moko. Abuni comme la guerre. Abuni guerre na BCBG, abuni guerre na Wenge. Ye moko Merveille wana bomona. Baopola me baondima te. Bazondima te ke bazopola. Omoni biso ba mboka oyo kozala na ba permis international ya blague te. Tu comprends? Donc na minute oyo na expliquer bato yango wana en direct de Belgique Merveille Rambo nazali awa. Hein? Bakali, eh Bakali eh. Killer Kilesi. Qui a raison, qui avait tort, qui a raison maintenant? Nzambe moko ayebi donc je salue tout le monde. Nga na sodo na kufa jamais civil. Le général Bediago ganka film yeyo. Film ganka film yango yo. Ngai oyo na kati ya mikili. Na expliquaki bino pe na expliquer bino na minute oyo eloko koloba eza te. Donc toza awa. Le général Bediago akwei déjà. Hein? Kelvis Nkoy, le roi lion, the king of lion. Ngai oyo na kati ya mikili. Et je salue. Faut nakita ba plan oyo po eza moins cher. Hein? Le tout puissant Quadra Koraman. Vive Koffi Olomide, Quadra Koraman, père. Les Rambo. Et moi aussi je suis Rambo. Voilà. Oyo ba film et salamate. Ba grand Au moins ça des martyrs. Ça des martyrs. Le 29. So tu es plein na stade. Ata fallait fallait petit pala martyr. Ils a plein. Bondima ke Wenge betaki nango. Parce que sans Wenge sans Werrason Wenge beta plein na te. Bo population tout ya na Wenge. Oh. Sans Werrason Wenge beta plein na te. Eh, population tout bala. Toujours. Il va boter moi c'est toujours. Ami donc il n'a botina dit moi toujours na poudre. Yo so boto ba boto moi sera toujours album 11 ans ils ont bimaté toujours là so Martin asa Wera son mais beta planté. Moto alongola vana na monde azali ti monde ekufa. Ozobanga Cindy, azoya Canada, ozobanga te. Ayebi na Cindy te. Ayebi na Cindy te. Ayebi na Cindy te. Quoi dans le bien? Toza bien te na quartier la, toza même émission te. Ayebi signal, ayebi na ayebi na ayebi na ayebi na profiter oyo c'est émission te, s'il vous plaît. La plus belle voix ya mboko. Combien c'est émission te? Moi moi c'est une nana ayebi na Koffi Olomide te. Ayebi na Koffi Olomide te. Ayebi na Koffi Olomide te. Combien c'est émission te, s'il vous plaît? Te combien c'est émission te? Respect ba. Toza bien na quartier la te. Combien c'est émission te? Combien c'est émission te? Toi bien banga. Toi bien na quartier, toi c'est émission te. Eh. Bon bon Koffi Olomide signé ke signé nani c'est une ayebi bango te. Moto akomisa rouge Jésus asenga featuring akoka te. Bongo bongo Koffi Olomide ayemba fe ayemba vani ayembaka de. Respect na ba légende. La légende la fe ayemba vani bana première fois kutu bakumisaka aliment un mboka na belle va mboka na bino toto vungule Jésus mwana ma Marie akoka ye te. Eh, Céline Dion voilà bino kabe wali mataka likolo ha. Eh, wana ange, wana ange, wana ange. Obino na fali yango wana sikoyo. Aza espérer kala banzembo na ye moko. Aozonga kaka nzembo na ye achange. Ondimi quand même ke komi monotonie. Tondimi monotonie kasi bino bato bochanzaki toto fungolo change style ya musique. Toto fungolo change style ya musique. Bozwi trophée nini? Musique yango esala succès. Bino bakomaki ba wa Congo, bakomi ba chef coutumier na banzembo, chef coutumier na banzembo, chef coutumier na banzembo. Bonjour chers internautes, vous qui nous suivez sur Congo Source Télévision, c'est bien moi le vôtre Kevin Mohamed Saidi. Ça a toujours été un vrai plaisir pour moi de vous savoir. Tellement nombreux qui nous suivent en ce moment. Merci déjà à nos fidèles partenaires. Merci à Masolo Yabanaki. Merci également à Congo, il y a Kelsey News. Et merci les sous les news des stars congolais. Pourquoi pas dire également merci à Bouzo Baya Congo. Si on a des pages, Bandeko, Basala et Moussalo Kende Liboso. Déjà plus particulièrement, je dois dire un grand merci à Boss Gérard Simboni depuis les ISA. Merci à Madame Karine Kololomboni et sans oublier les vieux trésors Batanga na Kati, il y a Texas. Et merci lisusu na Thierry Ngimbi na kati ya Texas également et bandeko nyonso ba soutenir Moussa to sala surtout bandeko bazo réitérer confiance pe fidélité na Moussa to sala vraiment on est là pour vous servir pour nous repérer Sarabino ba vraie information oyo ezalaka fiable pe vérifiable. Déjà là en actualité to sur la plus le lot déjà ezali makambo ya Koffi Olomide double king double king o lelo aza ambassadeur ya culture congolaise lelo asalaki mwa ba tournée azalaki libanda na ngambu ya Congo Brazzaville et a livraki ozalaki concert déjà bandeko bazalaki wana Kisinjora Christine yana biso Vienjora azalaki wana présente et bandeko belé bazalaki wana et Merveille Rambo pe faisait partie ya équipe oyo voyageaki na artiste parce que voyageaki pas seulement ye moko ma voyageaki na orchestre na ye et là déjà là là après avoir ko livré concert wana et dès que déjà Koffi Olomide azalaki na ngambu ya Paris oyo tomonaki ba Christelle déjà azalaki moko ya ba danseuse ya kati ya Villa Nova azalaki wana prestaki tomonaki ba Filombui ba prestaki Koffi Olomide apesaki bandeko mbongo déjà déjà oyo ezali actualité ezali Koffi Olomide azwi contrat a gagné marché na kati ya mboka ya Canada et là tozosola plus oyo ezali sur actualité ezali porte-parole na ye Merveille Rambo pour la deuxième fois na kati ya mboka ya Bruxelles, pour la deuxième fois na kati ya mboka ya Belgique et mboka wapi bombaka ba Dachumbala et bombaka bandeko ebele bazalaka na kati wana déjà lisolo yango lelo na kosolola yango na banani na kosolola yango na ba jumeaux masqués tomeka vraiment kokota na kati ya mozindo ya ba sujet oyo na introduit awa pourquoi pas kolobela pe makambo etali Fally Ipupa l'aigle de la musique congolaise et moko lelo ya bandeko basalaka fierté ya culture congolaise nde tokosolola yango awa déjà na bango. Pour ne pas monopoliser ma parole, naza na bango deux, je crois ba jumeaux, tala bi ba jumeaux bo comprendre eza mapasa. Donc na droite azali, na gauche pe azali nde tokosolola bongo. Mais nayebi te na kobandela nga monini parce que moi complication ezalaka nayebaka te côté nini Gomez, côté nini. Voilà déjà pour ne pas monopoliser ma parole, côté na bandi nayebi te Gomez ye pena to oyo eza de Gomez te. Bonjour. Bonjour, bonjour, bonjour. Boni santé. Santé kimi yango na nzambe omonaka na temine ba disquerette boye nzoto mobima na ba balmain na makolo santé là c'est ya pepele quoi. Voilà. Ouais. Déjà nayebi te po opesanga mwa différence wana côté au Gomez, côté au nani, bo pesanga pe mwa différence wana pona na kendaka bien nde. Bon, nga Gomez et Gomezis quoi. Oh, Gomez, Gomez. Gomez, Gomez na Gomezis. Gomez, Gomezis. Gomezis, voilà. Ok, déjà na rappeler na bandeko, bandeko bolanda biso lelo. Boza bandeko bapesa bandeko ebele mpasi na internet lelo, badeni esi bazala imité déjà kutu Karine Mokonzi koloba te, parce que namona déjà makambo botosala su ya bavoile awa. Eloko nini esalaka bodéranger bandeko makasi bongo? Afa tokota na vif ya sujet, vraiment tobanda kote. Odéranger na bongo, Denis esa papa na biso ti. Vépétage. Ouais, papa na biso vraiment, yo mona ma tozwaka ye mobimba ti, azalaka poil na tolo, biso mpe poil na tolo, biso mpe batampo, ye mpe batampo quoi. Ah, david, eloko bokangeli mpe batampo. Papa na biso, tozwaka mobimba na ye te, yo omonaka te. Tozi photo, totie photo na ye. Donc bon, tel père tel fils, ezalaka toujours. Donc bino mpe balingisa bino tonama ya moto. Balingisa tama ya moto kaka nde tolobaka. Bino banani? Bafaci. Ye mpe alingisa bino. Faci alingisa ya moto, tozali to Faci po sera sera papa ezalaki Kabila, sikoyo sera Faci Béton, eyebi alingisa ye biso. Ya Deni la chance te na makambo oyo. Tokota mpe na vif ya sujet, tomeka mwa moke kosola déjà oyo ezali makambo ya Quartier Latin Latino. E lelo déjà tomoni Merveille Rambo oyo azali moko ya baporte parole phare lelo ya musique na biso, e oyo mpe alobelaka orchestre na bango, adefendaka yango valablement. E lelo tomoni pour la deuxième fois akoti na mboka ya Bruxelles, et grâce ya Koffi Olomide. Tomeka mwa moke kosola déjà na bandi côté ya Gomez. Tomeka kosola déjà komona Merveille Rambo pour la deuxième fois déjà, et mpo na yo eza esengo to eza esengo te? Esengo, mosala yango asala, amérite yango ti. Esengo te mpo wani esengo makasi, amérite mosala asalaka, aleka tele, alobaka, esenga bamemaka ye bongo mpe mpo yoka elenga mosala, lifuta yango yango wana. Ok, e ndenge omonaka lelo par rapport barando yango nde ekomi plus bato bano déclaré babi Merveille Rambo asali batin ebele na Quartier Latin, akendaka poto te, akendaka epai te. E lelo Koffi Olomide amemaki bango toka liboso na babakali bakiller, bien ke bandeko bakima. E lelo Koffi Olomide apesi ye lisusu confiance wana. Bato nini? Bato ya nzala fo bakima ti baomela poto miso, bami bavitamine miso, babonga te ti sikoyo. Na me vitamine. Bakala mela vitamine ngona koma te. Tala litama awa kuna kuna bina ne kipeto nani killer, c'est killer si la bo te ya petit na nga na mokolo na ye te ya ye anuni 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 na va ti bana poto na bi te eza poto nga fanda ya mbanza kongo te, mbanza nde po tisika babonga te. Bakali vitamine mwa vitamine esali ye mwa awa oui. Tokoloba lelo Merveille Rambo oyo ezofuta lelo eza fidélité. Fidélité osakala te. Soki oki bavoice bon asalela bango ta bakimi asi bango to ntina ngai bakali bozonga bozonga kote bozali esanga na ozwa yo grand mopa baproblaka bien liboso oyo eza po te soki oyo te tokoya lisusu batiaka tembe. Lomoni azongi lisusu, voilà. Voilà, déjà nazonga côté ya Gomesis. Lelo oyo Merveille Rambo na kati ya babruxelles, na kati ya bamboka bajojo ngonda imene, pour la deuxième fois azongi mpe kaka esika libende oyo bazalaka na babakali, esika nayebisa yo esika wana. Moma wana donc fidélité, fidélité efutaka kema mpa na bino mo ata 15 ans, mais okola mpa bato bakatelaka fufu, esengi oliaka te mpa bino. C'est ça, fidélité ne futi, ao mérité oyo asala eza omérité. Donc aboyi kobima ne moto ya nzala na poto, akima lokola mwana na poto bakima ezalaka nzala. Te, kasi otala poto akima poto, parce que oti na famille ya bien, omonaka la bona baka ola pasa bien danger ndenge famille na bino, danger mpona mokili te, danger ndenge famille na bino. Okima na poto pwani poto okima tobulaka famille, famille ya pasi. Ah, bololo tobongisa famille, tokimaka ozwi chance moto amio poto okimi. Omoni oyo kilia wana ya kimi na poto, mais anuni avant akimi na poto, babonga anuni avant kuna mpe bakali akimi na poto, akomela ne vitamine, c'est ça. Donc nani Merveille Rambo na mosala na ye nde j'espère azongi ye moko, akei moko to akendaka. Na tour namoni ye moko, parce que image atie ti sikoyo ezaka ye moko. Koffi Olomide akendaki avant ya ye. C'est ça, yango wana azomérite honneur. Akemi na Quartier Latin, tomona vie otelengana matongi, abeta badame malgré abeta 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 badame, malgré abeta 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 dame ya mbongo, malgré ya mbongo ebele, abeta badame ba 50 dollars, abeta badame ba 50 dollars, ba 100 dollars, abeta ne dame. Akima matongi ya makolo lelo, fidélité ne futi ye, akomi ajika na deux fois azongi bongo da Bruxelles, ake Paris, tout ça. Oyo ebine pourtant ezalaka donc bafélicitation ebele kaka mosala efuti ya lokumu ya lokumu mosala yango wana pas mérité. Merci na grand mopao na wasala pour la Merveille Rambo, fidélité na yango efuti. Mais peut-être natelema plus wana kaka wana côté ya Merveille Rambo, parce que y a pas seulement Merveille Rambo, tomonaki mpe retour oyo ezali comeback ya Kisi Njora oyo autaki côté déjà ya la team Wata, oyo asalaka choix entre la team Wata et en même temps Quartier Latin. Mais lelo azongi déjà epa papa na bango, alobaka ye aza Kofiette, azongi epa Koffi Olomide. Amemaki ye déjà Brazzaville, Congo Brazzaville, tomonaki biso nyonso. Mais loko nini esali bakeka na Merveille Rambo, Kisi Njora atikala? Maburu kube kube. Ah. Maburu kube kube. Moi respect. Moi respect, ah, respect à maman, hein. Maman mérite une maman par exemple doit mériter honneur, non? Bon, respecter, respecter, mais Na respectaki mama, mais non, pas mosusu na respecte aza vie ama mobali po ala mamomi. Tozonga natia koto mamomi te, natia koto mamomi po koto mama na respecte po ata mama amérite honneur, parce que mama amema so 9 mois libumu. Kotaki mama amérite honneur ki mama, mais kotaki vie po aza mwa mobali, alingaka mpe babasi po aza bazali mayele mpo ya impolitesse na ye eza ya kobotama. Eza kobotama mpo alongola quartier atelemo naza boye, azwi na babeti ye 24 mpo ya quartier ete ezala 24, ye ake poto, azonga mpo ake poto. Siko merveille rambake ya quartier ete ezala 24, abeti ye 24. Siko emiso aza na wapi? Ala Kini. Naza na Kinshasa. Te, ondire namoni atiki bafoto, mo ondire avoyage. Ake wapi? Bon, atie direction te, mais namoni afoto na aéroport, mais ndenge amona baki ebele bamusicien, ondire batie poto te, bakozala baki bagabon, batanzanie, batiaka biloko ya bongo, parce que po namona délégation ebele va bamusicien na kati ya aéroport, mpe na mene avion, bafoto bapubliaki, namonaki ondire baki apays mo Afrique basaka nzinga nzinga, parce que bayaki ekota ko alanda bango to bakei. Mais oyo abeti yo na quartier te, beti eza 24, atia na te na quartier te, ameye poto te, bayebi comportement mo tokona ata moto ameye poto akima, akomi mayele, walai akomi mayele. Akima na quartier la te. Akokima na sire yo. Émission oyo elongwaka te, YouTube etikalaka kanga, émission oyo etikala, moto amema vie wana kube kube poto akima. Walai nayebisa yo, akima. Donc olingi oloba lelo Kofi Olomide ati atiki Kisinjora, atiki ye parce que aza na confiance na ye nanu te? Bamusicien bamonaka, babato ba grand esprit komeka te, bayebi conscience na ye, batala tite moto oyo wata defo andimi wata te, wata wata defo te, amemi France, Belgique. Ye mosala na ye nde ememaki ye. Oui, eza mosala ko amemi France, Belgique, Espagne, Turquie. Ah, andimi ye te, batalaka soki amemi akima, anataka komi na poto, akoma fana so na poto. Age wana mpe? Po tu esimba te. Age wana? Age wana mpe akima na poto, soni mpe ya papa mama mokolo bongo akima na poto, mokili eloba soni mpe. Mais na sire bino, moto amemi poto akima, ata ndenge baventure akima, walai bamemi ete mpo wani ata polémique awuti bawata akritike wata ti ayi quartier latin, parce que kwani kwa ko balinga asali koma boye ebouge mokili, anga tia liste te mpo wani bata maturité na ye, conscience ne moto akoyebela bamisie, bato akana esi bamona loin oyo akokima, c'est ça. Voilà, maintenant nazonga côté ya Gomez. Lelo vie Njora batiki ye, tobenga yango 12, parce que bato ya Wenge babenga yango 12, mais yaza plus na clan latino e ya kete. 24 edébordé kutu okomi 48, donc ye pena aya ni bongo buni ayaki pena bo adie mikili bo bade pena boye, ayi pena bona die mikili, mais mikili yango mpe nzali ndako na so abima yango susu esibi ake pa nano oyo pa misia oyo oyo ayimbi bitabe oyo. Nani nani? Esi ayimbi bitabe oyo, biso auti prison, nzembo ayimbi sika bitabe boye, prison sika bo abimi boye, marché ayi nzembo na ese marché de la liberté, biso ayimbi sika bo alonga pa, alonga pa kofi ake kuna mpe kuna ozalaka esisa, mais po atango na bakasi nyonso te, pa Aigle wata bakasi eza basuccès, pa fo kasi mwake kuna eza te, pa jina aza kuna dia. Mais oyebi ali boyo makambo, parce que Kofi Olomide ntango azwi amemi Merveille Rambo e bavoyage mpe esili te, surtout que vie Njora, Kofi Olomide aloba yango clairement bien, Merveille Rambo aloba yango clairement, bavoyage esilaki te, même Kisi Njora efala azala quand même patiente. Voyage esili te, voyage ekosila, ekosila makasi te, mais esili bana oti balinga bavoyage oke esu te, eyi ezala bongo, voyage eza kasi ata 3000, mais nzoto na esili, bavoyage esili, esenga to bamema lisusu te, bamema lisusu te. Mpo na so batie na pese, batie Merveille Rambo, batie Kisi Nzora, Kofi Olomide amema nani? Masoda na ye akembi na ye ti bango te, bakenda, Merveille atika ye moko, abuni komela guerre, abuni guerre na BCBG, abuni guerre na Wenge, ye moko Merveille wana bomona asoda ti vrai soda kwata ne wana nani te, venzora te, ata ndambu te, venzora te, vrai soda ya Kofi afanda bi te, lelo mpena sina boye Merveille, vrai soda yo wana. Oyebi bino oyimba polémique makasi. Biso guerre boluka wana vie Njora. D'accord, biso te, biso biso bato babangaka biso, moni kopi oyo tokenda ba 8 ans na nga, bakopi oyo respect, bato babangaka biso fort, tobundaka makasi, toa bateti, toa bempoli, toa mayele, esala biso bien sekunde yango wana. Kofi Olomide atiki na ye na ndenge ya bien, mais bino ndenge ya bien te, kwaza moni abi oyo aza ingrat, aza ingrat, ingrate, akokima, aza ingrat, aza ingrate, pas des choses, ingrat, ingrat, akokima, aboyi wata. Ah, abi wa amona poto te. Tomona photo avec na Bruxelles akatela mai. Ah, akama poto. Watalie. Watalie, watalie mais vieux ki na ba wata amona poto te. Tebi te ala sa biso la ndoto na ye toyebaka te. Eh, taso diga moto mais poto. Ah, ataka bakala kima moto ne bazala na ye. Ah, anga tikala. Félicitations à quoi tosali bien otiki Venzora. Onga oluka ni rapport yanga bunga kana nchili ya. Bakabani ba viens bazi sia, moko aza Ethiopia. Bazalaki na visa ya Belgique. Ah, bakaka ba Venzora na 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 Kofi ala nini. Venzora palenga poto te aza na mapangu na ye, aza na biloko na ye bela. Ba mapangu. Eh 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 eh, usa ba mapangu. Aloba yango. Lupangu, lupangu, lupangu ni tondima ba mapangu te. Venzora na mapangu te. Lupangu ba mapangu te lupangu. Ah, lupangu aza na wapi? Ezi ba wapi? Ah, nayoka te. Lokuta mabe nayoka te namona pe te. Nakondima eloko namona te nayoka pe te. Ah oui. Voilà, tokote maman moke tokota sikoyo na makambo ya bacontrat parce que Koffi Olomide auti koloba yango clairement que là auti kokani marché azwi contrat moko na Canada oyo eza batourné ya kosala yango là prochainement déjà na bamois ezolanda biso awa. Mais Koffi Olomide lelo tobeta masolo ya Canada parce que toyebi Canada esika oyo Fally Ipupa auti kosala bampiaka. Il faut qu'on se le dise, nalobi te ke asali bampiaka, mais par rapport ya ndenge bainternet bazoloba ke Fally asali bampiaka na Montréal, Fally asali bampiaka na Toronto, Fally asali bampiaka na Québec, et lelo Koffi Olomide azokende wana, azokende mpo na kocorriger Fally Ipupa mwana ye. Ntango oloba Fally asali bampiaka bona oseka mpo tola moto azalaka na Canada, donc dia na moni na Canada napesi ye mbote, donc tata mwasi bana aya journaliste na Canada ana ba image ya concert ya Fally oyo ebeti ba plein moto wana nga plus asali réputation ya Aigle eza ve na biso la du lycée Ismaël c'est le Scrum. Ah, okomprendre la du lycée anga sali moi réputation ya Aigle la du lycée otala la du lycée de Ismaël c'est le Scrum la du lycée c'est le de lycée et la Rafani de lycée Ismaël de lycée Ismaël de lycée donc c'est le Scrum il y a une image ya lokuta aposte na page na ta degré asala asala moninga na artiste promo ozomona bafan baolela Fally afutela bango babie na bango. Tala. Fally amati na podium te. Te Fally omoi sujet sujet boyebi te bachimo masque lelo na oyamba bino. C'est bon, faut oyamba biso na émission, faut otela biso bakiti ezala non biso tolingaka émission ezala te tokoti boye otie biso na bakiti oyo. Ah, yo bana osala annonce ke bientôt va régiment masqué bango nda bazokota tokota kaka na biso boye. Tali ah bakiti yango yango nde osalaki annonce tobona biso ti mpo nde tosengaki yo nde oyambela biso te. Ah oui, ne Fally asalaki ndenge esali banorme conseil ebetami eza bongo te. Aboyi na ye komata producteur arrangé biloko esengaki abeta. Producteur alobi bien que non, Fally se comporter le roi la diva. Oh, biso toyebi na moko ba diva ezalaka Barbara Kana, mais Fally akomi diva to kamwe. So remarque omona bapesa Aigle conseil mwa boye oma producteur mosusu bayaka mpo badimine baartiste na biso. Mso ane fanatique ya artiste mwa mosusu tonton Vungule, mais abina pesaki eloko mpo nasali réputation na ye. Tonton Vungule nena. Monsieur ya bon vent efe bombeli ngwala oyo ti prison oyo ayimi te mona liberté wana tinayena mpo nasali réputation ya musicien oyo loka biso biso eloko na biso eza succès te tosali ye tofina ye atotine esila biloko na biso esimba. Donc Aigle bazala mayele na biloko mosusu ya bagenre wana, ocomprendre? Donc conseil napesa Aigle yango wana. Voilà, Fally Ipupa et déjà biso tomonaki ba image pour ne pas tolobela yango su mingi, mais Koffi Olomide azokende Canada mpona kocorriger ozalaki berere Fally asalaki parce que producteur azolela Fally ase comporter le roi diva ya musique or toyebi kaka Barbara. Koffi Olomide asala nini? Acorriger berere Fally asalaki na Canada. Eza mbala liboso Fally abeta na Canada, eza mbala liboso. Mbala liboso nde bafani baya te. Te, ndenge jimi na toloba te, image eza montée par Ismaël enfant de lycée, c'est le stram mutuki simbi tozokola biso otanga na moto amutu mayele na ekole oyebi ke moto tete eza fo no trichaka ye biso na ekole totriche bato mitu minene nakomisaka masa na nga ba moko examen boye na otriche mpe parce que mutu monene bamayele me akopana te. Ismaël asele mutu a mutu monene kaka mpona buzoba buzoba yo nire azwa bakanga na poto azwaka tonga moko boye nakopanaka te ye mutu monene awa lokwa pakasa babeti masasi asiliki mais mayele na mutu eza te. Ismaël enfant de lycée mutu amotaki eloko wana si mutu amotaki eloko wana. Kutu bandeko baolela babi eza déjà bamauvais signaux, babiloko yango nde ezokende ondire déjà soki na Montréal na Canada esika kutu ya fief na yo te osali bampiaka boye bongo na stade de Martyr osala plein. Au moins stade de Martyr, stade de Martyr le 29 so toye plein na stade ata Fally te Fally petit pala Martyr eza plein po plein oye le 29 na so yo eza plein mo incroyable. Parce que tout le monde là, tozalaka na internet, tout le monde ba délégation ba Ivoirien nde basala ba vidéo, ba banderole, tout le monde ba Camerounais, ba tous ba pays ebele, ba Gabon koloba kutu te. Tout le monde déjà ba vidéo parce que ba étranger ko basenga ba ba ambassadeur bango kitanga bango billet mpona concert mpo baya concert. Soki Fally, ba niveau Fally aza nango, nayesa bino bondima ke Wenge ebetaki nango, parce que sans Wenge, sans Werrason, olingi ebeta plein wana te. Bo population tout eya na Wenge. Olobi? Oh. Sans Werrason, Wenge ebeta plein wana te. Population tout bala Mpe na mokulu bazalaki wana. Toujours ye babotela mwasi kaka toujours ami donc akenda botina liliki mwa ye kaka toujours na poudre. Yo oza boto, babotela mwasi kaka toujours, album 11 ans ezobima te toujours. Yaso Martin asa Werrason me beta plein te. O population ya mpona Werrason, ye aza na album to yembaka nini? O population ya mpona Werrason. Tala ba chef d'œuvre bakitoko kongo ata tilo. Toujours. Chaque semaine akala ba production. Ye ta bokilo aye boye, abala mwa ye kaka toujours. Otika bamakambo oyo. Fala respecter ba vie na ye. Non, mais là, fallait respecter ba vie na ye. Mais ba vie on va respecter Fally te. Et ça se peut pas si. Biso ba marketer pe ba mona musique, ça se passe. Et ça peut ba wario passe. Et tandis qu'il fallait respecter ben ni wa bana makambo atrasa nzela. Parce que na Congo tolobaka ba vie batabule bazalaki na bango, ba vie bazalaki ata boulé, ba vie papa papa wema bazalaki ba kolo wana ko sema balobaka bato batrasa Wenge eza maison, eza Wenge. Wenge bato balakisa nzela oyo ba jeune bazala propre sosa ndeni balobaka. Mais parce que soso ba grand ba respecter baleki te. C'est-à-dire biso ba fanatique baleki wana toyebisa so pe kanda, c'est ça. Voilà, déjà, tokomo koma presque na suka, mais déjà totelema mwa moke, parce que Koffi Olomide alobi yango clairement, bien que nazwi contrat ya Canada, mais apparemment oyoki masolo moko Céline Dion azobanga nde Cindy azoya Canada. Moto alongola vane na monde azali ti monde ekufa. Céline Dion azobanga Cindy azoya Canada, azobanga te. Ayebi non Cindy te. Puis quoi tolobi yango? Toza bien te na kasi la tobe émission te. Ayebi signal, ayebi na ayebi na ayebi na ayebi na profiter oyo c'est émission te, s'il vous plaît. La plus belle voix ya mboka oyo. Combien c'est émission te? Moi c'est Dion na ayebi na profiter le milieu te. Combien c'est émission te, s'il vous Ah plaît? Non. Te combien c'est émission te? Toza na respect ya ba Toza bien na quartier la te. Oyo c'est combien c'est émission te? Combien c'est émission te? Cindy azobanga. Toi bien na quartier tobe c'est émission te. Bon, Koffi Olomide signé ke signé nani na Céline Dion ayebi bango te. Si vous voulez, c'est émission te. J'ai question. Gomez, yoyebi te ke Cindy nani Céline Dion azobanga Cindy azoya Canada? Yoyoki masolo yango te? Moto akomisa rouge Jésus asenga featuring na koka te. Bongo bongo Koffi Olomide ayemba fi, ayemba vani, ayembaka de. Respect na ba légende. De la légende la vie, ayemba vani bana première voix kutu bakumisaka aliment un mboka na belle voix, mboka na bino toto vungule Jésus mwana mama Marie akoka ye te. Eh, Céline Dion wana bino okabe wani mataka likolo ha. Eh, wana ange, wana ange osakala te. Eh. Tozalaka mpe na mwa bon, toute façon honoraka mpe ba valeur na biso moko. Cindy Le Cœur lelo aza la plus belle voix féminine ya mboka. Mama bato, Céline Dion akoli na ye déjà, mais Kofi na age na atumulaka mpe ensemble basadi atika biloko ko. Mama bato, jesu otala bafoto oza babone soki aboni na Céline Dion omona mama bato akoli na ye déjà bongo, mais vie na age na aza ambassadeur ya mboka so atumula mama bato eza na sens. Atumboli te, alobi kaka baninga na ye balobi ke no koya na ye awa te. Cindy azoyemba koleka Céline Baninga Dion. nani? Baninga nani? Baninga nani bongo? Baninga ya Céline Dion bazobanga nde Cindy azoya Canada. Babi ke vie akola te na bango bato basabuna wana MC bamata basali Dion basali na vie bazali na raison po tomona Instagram na bango ezalaka bakongoli bazalaka te, bakongoli bazalaka te trop na mindele MC bia baza bamata basali Dion. Respect, pardon. Te, respect bele na grand les gens na mboka na biso, mais ezala ambassadeur yango bacongolais. Donc c'est faire kozala raison yo tayebisaka mba vite biso tosabona me tobimaka te. Babone baka babone réel. Te, biso tosabona me tobima na sa basaka mba na biso moko te. Tomonaka trop bamindele, soki bamindele wana na comprendre bamamasa Céline Dion. Ah, bango basinale veke babanga faire kozala na raison wana aussi vie raison vers na raison vers na raison. Voilà, c'est fini pour aujourd'hui. Tobe tozata mingi te, tobe kosola plus. Bamotali Merveille Rambo. Fally Ipupa déjà science fiction. To clôturer ah, rapidement. Babi remix, bobeti remix. Bino moko bomi banelaka bino moko. Bon, bino ndenge na Fally yango wana sikoyo. Aza espérer kaka banzembo na ye moko. Aozonga kaka nzembo na ye achange. Ondimi quand même ke komi monotonie. Tondimi monotonie. Kasi bino bato bochangeaki, toto fungolo, change style ya musique. Bozwi trophée nini? Musique yango esala succès. Bino bokomaki ba wa Congo, bokomi ba chef coutumier na ba nzembo. Eloko na sika ya misiki nini? Biso tolingi Fally aspiré na ba nzembo na ye, biso eloko ya sika. Azo s'inspirer kaka na ye moko, na mayele na ye moko kaka. So ba tonton Fungule, tonton Fungule ndio style ya musique. Roi Kuba akotisi ba akomi chef coutumier na clip. Album yango esali succès, oyo chaîne ya musique esali succès. Ah, biso betela Fally maboko. Esali bato betela Fally maboko. Voilà, nazongela Bato baotinda ya beta stade mardi, babiro bakosaka ye. Moi stade mardi wana. Boyebaka ve wana bon wana na beta chaque clip te. Okosi. Abeta chaque club. Viens na beta chaque club, yo za moto ya media. Obani yango lelo te papa. Oya moto internet YouTube olala okopina obani yango lelo te. Viens na beta chaque club. Viens na beta chaque club. Abeta ba stade minene na ba Côte d'Ivoire wana oyo omona. Pa omona ba video ya ba stade ya plein oyo Fally asali asala yango. Bato batinda bopekisa ye lokola moto oyo aza monoko monene tia. Motu esala lokola esala esala lingesa. Amunoko maka rouge ta monoko lokola direction lingesa. Alonga ba biro wana atanga sur na atanga na émission na boye. Moi molayi pembe batanga basoyi. Journaliste na wana chroniqueur na wana. Nani? So boga so nini so nini boye. Atanga basoyi so boga de la prince. Moi émission na bino bon va bengana na bango pembeni bato bongo moto aki zenga loba bêtise mosusu na émission oloba yango te abengana moto monene ya maka uza lokola direction elingisa motu to ndeni lokola prince Kasavubu balongoli bango ensemble le bien alonga achange ba bureau. Voilà, ça est fini déjà. Toloba moi liloba suka parce que là Merveille Rambo akata miki to clôturer rapidement et puis to na ba dédicace. Bon, vers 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 ça boulot. Ake ba production to kinera tour. Moi tour kaka. Tour kaka. Ah voilà. Bon, qui propose kinera tour. Ah, vous tout va ma Christine. Ah, ça il faut. Et tout, ngable ya production. Ah, vous ça il faut. Bala sima mema. Ah, mais Christine, ya Christine Nzora. Bala sima mema evi. Ba dédicace rapidement donc. Bon, dédicace na pesa mbote tout balinga ba chinois, c'est un numéro non. Mon eza plus 243 le véritable code ya Willy Musheni. Ah, bana tona boka vieux yo. Bana 2014 ya Willy Musheni, tout le monde a raté. Ah, vieux. Hein? Ba Rwandais, ba Rwandais bo songa ba Rwandais ba monsieur konso ba Rwandais bo soutenir bango. So biso mo ba congolais de sang vraiment les mères de père. Hein? Ya Willy Musheni. Na vena biso so oyo nani. Jojo ngono imeni. Vea jojo ngono imeni. Omona biso ba Rwanda to ndeni. Le baza pour les marketer ba tout na bango pa jojo ngono imeni ba zo ka cheke. Bino za libabe to ndeni. Ah, ya jojo ngono imeni. C'est bel biso. Donc numéro na nzaka code ya mboka na biso esika na yango ezalaka ye moko o Costa fufu Costa nini te azalaka te véritable code ezalaka ya Willy Musheni bana bana grand prêtre mosunga bato 81 677 76 plus 243 81 677 76 napesi mbote na Winnie de Gomez mère Abaka Mataya mama na Camilla et Karina Marceni Balasiaga donc Exaucé Wawina, moi ça nzela mino Pro Max, pesi mbote na Marceni Balasiaga, bon séjour à Kinshasa, sœur nanga Nickel Nzonga ba voiture ebele auti Allemagne, pesi mbote na Marlène Farid de Paris, Pauline d'Angola, et Pauline angolaise, pesi na bébé Blessing, donc ba tout balinga ba jumeaux masqué, ba jumeaux masqué no miko toza awa. Na tonton na biso bolinga tozala na mingi, tozala miko to tout kaka boye, ah. Wama di bolinga tozala na ye, bolinga boye. Tozala mikolo. Topesanga mbote mpe na sere na biso mama Prince Babia. Manike de John. Ah, Manike de John. Ah, kala fort. Amoni sere asombi kimia. Mona compétition saki pesanga mbote. Le final te, photo Boye kimia, kimia, kimia na sepesi plutôt fort. So bana kala zane boye mais bato respectaka ye fort. Makasi te, makasi te, bonne chance. Amia sous star donc eh akomi mama star akoma lolendo nde zéro. Mbote na ye, mbote mbote mpe na frère na biso Prince Babia, bonne chance na ye. Bon fini yebi moto azalaka Prince Babia, biso to voter numéro 17 esala biso mpe bien bakwa. Napesi soki Prince Babia kaka Vodacom botrike bozala sire manike tokosala campagne tous les Congolais akobuka nsima Vodacom. Voilà. Soki batrike kaka nde batrike na Fiston Mbui. Ah, Vodacom bozala sire. Tous les Congolais ça mobilisation tokobuka basima Vodacom. Mais Gomez tozala sincère, déjà namonaki Abdul Kabalo yango clairement na demi-finale. Alobi Prince Babia aza parmi ba candidats baza penza voté te. Au moins atikalaki même na suka, aza parmi bato ba voté te mais or kozwa compétition na esenga ba vote. Te bandeko bandeko na biso tout ya Congo partout bozali. To voté Babia numéro 17 non? Numéro 17 to voté Prince Babia, ça so bien fort. Talaka mwana vie na biso Chogoro Babia. Donc mwana ata mwana bakasi ebele mabe ya mama na ye balonga longa na bakasi to vote asala ata chemin na ndenge na ye moko et esala bien fort role nyonso bo vote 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 Prince Babia apesa mbote na masala nga ye alingaka nde toloba mon émission awa félicitation bolobi bien Joël CV donc la fleur d'Angola. Voilà, donc le tireur ba dédicace ma moko. Ouais, voilà, après c'est contact nanga vite fait. OK. Mais quand eza plus 240 plus 243 ya Willy Musheni. Sozo so ba Rwandais to so ba Congolais pardon ma ve sunga biso ya Willy Musheni 82 469 34 plus 243 82 469 34 apesi mboto na nga na grande fondation mosungi esungaka bato ezalaka juste mpona aider bato la fondation de mère boss lady Aziz Riziki. Fondation esungaka bato, esungaka bana bitike, baorphelin ya mère na biso boss lady Aziz Riziki. Eza partout dans le, partout dans le monde, Afrique, partout ezali. Eza mpona kaka juste asunga bato. Ye mpona koti wa moto ya prince, bato prince baza ebele kuna. Ata wa moto ya mbongo baosunga yo kuna, esungaka bato nyonso. Napesi mboto na Sara Bote Schengen Yala, napesi mbote na Monster Western, Monster Western na Paris, napesi mbote na Nasi Nzungu, femme valable na Paris, bafanatique tout balinga bajour masqué. Mo liste ekoma mwa mokuse parce que te bato poto bamipimi moko. Ah, bato poto, napesi mbote na Papi de Berne, Papi de Berne, vi na souvent azalaka na Suisse, miko aza na Allemagne. Veye bosalaka yobika yobila par mois déjà c'est un ticket qui eyaka mpona provision. Donc osala déjà mpona biso, ezalaka déjà honneur. Bafanatique tout balinga les jumeaux masqués, ozalaka na page na biso, bosabonner, les jumeaux masqués officiel na Facebook, normal les jumeaux masqués batetie ça biso bien quoi. Émission comme na suka, Mohamed kala fort, tosala émission mona te, sami refaire abeta nini te, sali na yo nini te, abeta te kofulia biso batakisi de laquelle émission. Voilà, déjà c'est fini pour aujourd'hui. Comprenez un peu, on était là face aux jumeaux masqués. Bah, ma passe à vraiment dans Gomez na Gomezis nde tomeki mo moke kosolola na bango. Ezali plus elo mwa ya vite fait parce que là Merveille Rambo na kati déjà ya baparisien na donc na kati ya babelgique, donc Belgique na kati wana esika libende, esika baka na baprince bakali, esika baka na bakila kilesi, esika sikoyo akesi sikoyo turo na ndenge na ye moko. Esika Christine Akatelamba. Watale. Namoni poto wata sikoyo akina toro ye moko. Voilà, merci à bon Jérès Mboni, Madame Karine Kololo Mboni, bandeko nyonso balandi biso, Romeo Mouchen derrière la caméra. Merci à Levé Trésor Batanga na kati ya Texas, Chiringimbi na kati ya Texas également et merci à bandeko nyonso bazo réitérer confiance pe fidélité. Bah, bon séjour à mon vieux Giglo Chicago Galaxy na kati ya Kinshasa et c'était prévu tout le monde à 15h lelo. OK. DJ na biso asalaka biso na baboîte, DJ La Joie Pissos, mambote na o DJ Frais Scolaire, baza plus ebele DJ, ba DJ alingaka biso tous les jours masqués. Voilà, biso mambote na DJ Frai, mambote na bozala les jours masqués, balela bino fort. Voilà, ça est fini pour aujourd'hui. On se retrouve tout prochainement. Ciao, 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 très ciao. Très prochainement. Donc Et voilà, merci beaucoup. Ayo. Bye bye. Ok.